Carmen Odia Azongi Kinshasa. Bon, ngana sepela kinde na ko kende na ye. Surtout, jeton ou ya boake la ki Fivet Mayemba. Abengye mou kala. Bye bye Kinshasa. Il était comment là-bas? Il flaira là-bas. Mikala, on flaira. Bon, l'imbissant à Vivette Mayem. J'ai tout mon goût sacané na yo vraiment. Na report. À côté. A beti mwa tura bendi valise, mbala moko, bye bye Kinshasa, mukala. Fivet Mayemba, kabamba kata ya jeto bongo, babwa keli yonga partir aéroport, okapi. Mamaye, bon, e bongo ta la video, ndenga lobela kiyo. Si mao ta la video mususu, ndenge. A yesiko ya zozonga, Kinshasa. Oyo kayo moko na munogone, avanga na loba. Landana no video, oyo yo, abenga kiyo, mukala, mukala, Fivet Mayemba, non, Fivet Mayemba, mukala. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando, na barandonette mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba sainte Anwarite sainte Thérèse sainte Ingrid Kabongo mbote ba oyo balinga kakolia nye na ba o balinga kolia nye te. Bon. Carmen Odia bandeko. Carmen Odia azongi na biloko e bele pache voiture na mai. Bandeko. Carmen Odia lobana biso vinyoso. Ye voiture soko lingaka somba, mbela somba alingaka muntuka te. Meturo yo akitina muntuka, na kin achena mai. Eske akotambula nango to akoteka. Me bon, eloka très important ezali, azwi mbongo wapi. Alie, to alie te. En tout cas, batinde la ginga video, ya mwana mwasi moko aji kaka ya Carmen Odia azoli yango. Na moni penza ndenge bali ya kango. Edoxi akosa kite. Edoxi alobaki bien. Boyebe Edoxi no. Ivoirien na biso wana. Azoli ya krem alobi talandengi toli ya ka. Kaka. Ya solo bali ya kango pe bongo. Bon, na iba model mososute. Me oyo batinde ninga na video kaka ngope sala lokola crème et puis ndeko mwasi azolembola ngope lokola crème yango wana nazomituna Carmen Odia aliaki yango tote na ebite me bon eloko nga na intéressé jeton o Carmen Odia abwakela ki Fivet Mayemba. Bandeko,
Fivet Mayemba tango grâce temu abenga kibango mukala ezalaki nonga commentaire grâce temu achikala koloba na mundo kona iteke ba mukala nanga metala ndenge bavandira kie tala Fivet Mayemba ndenga salira kie nzembo ayembi nzembo pona kokiti sakaka grâce temu na kotuna ba oyo babanda ki bolingo ya sika mobali tango nyoso kobetaka mwasi na ye fimbo mwasi pe lokola azwa monoko ya mama na ye akofinga mobali boyokaki reaction na bango siko Fivet Mayemba soko zalaka mwasi ya tembe Carmen Odia ye penza bimisongo na monoko Ache kombote, c'est normal. Awa internet, ba kombo cha maganangote. Me oyebike, oyo, ekepa ya mutoyo. Siko Carmen Odia. Tango azo loba na aéroport. Bye bye Kinshasa. Mukala. Ata yo moko Fivet Mayemba. Mukala eza nani. Nene ya kelo kelo, rien. Ba oba sala ki na poto, ba kroni mama, rien. Ba kroni ki simbi, rien. Puku, rien. Kaka yo Fivet Mayemba, eke penza pa na yo, jeton o yo, ezali especialement sur mesure. Jeton o yo, Carmen Odia, asali ango sur mesure. Jeton oya bambiango kaka yo Fivet Mayemba. Yango na moni okangi munokoko. Ah! Carmen Odia. Bongo mukola kosala emission. Ah! Encore Carmen Odia. Boye biye. Amimona ka deja azalaka lipasa. Amimoni yango lelote. Ça fait plus de 15 ans. A mona gazeli passa Karine Mokonzi. Donc, akolinga bino, bo zwaye li passa Karine Mokonzi. Yangwana mami kiyo, Carmen Odia, bravo. Bye bye Kinshasa, mukala. Siko Carmen Odia, mukala, abengyo ya nani. Ya malika mania, to mukala na ye. Place en onde en wana. Carmen Odia lobi bie Fivet Mayemba yonde mukala. Moza mukala ya nani? Ya Malika Mania? Oui. Ya Carmen Odia? Oui. Fivet Mayemba. Obia lobi ozalaka mukala. Na vi. Oui. Posi mabenga yu mukala ya jeli show. Mama ye Carmen Odia. Oke bete langu na aéroport. Wow. En tout cas, soba lobi na vote, bacha yata li pasa. Ata pona desert ya Karine Mokonzi. Na kogondime, pona jeto mobdelo bete yango. Te. Ubyo beti yangu penza na nenga bapomba. Ubyo beti yangu na nengi mugu. Oko kima deja oke buwaka ngunda. Oko zonga susute. Te. Nandimite. Carmen Odia. Yoze lombe. Oze lombe. Obanga ka Fivet Mayemba wana te. Na tai na ye. Na mangungu na ye. D'avance Carmen Odia. Yo yebike Fivet Mayemba. Azamuta mangungu. Oui. Mangungu esalaye nanenga kusakanate. Meme itangwa zara danseuse. Danseuse nini aloba na iteke. Nako beta yo. Nako beta. A beta ta danseuse mokote. Carmen Odia. En tout cas, bravo. Fivet Mayemba. Oningo barebi soka kaboye. Babengi yo mukala.
ou bien na lobakutu baso continuer ko bengo mukala po komba mukala na ba chroniqueur chroniqueuse na yokile mbala liboso na yokile mbala liboso pa grâce témoin na yokango déjà babenga banani oyo mukala ya la baronne na yokango kala pe na mutami balé na yoka Jayeli pa komaki na mukala mukala ngo yo siko yo kaka grâce temu na commentaire ondimi o confirmé o siliki po ba komi boza ba mukala o saleli nzembu na kotuna ba oyo babanda ki bolingo yesika mobali tango nyesa kobeta kamwasi na ye fimbo mwasi pelokola azwa monoko ya mama na ye akofinga mobali ndenge nyonso alingi obwaka mbala moko sikoyo oyo kutu ebimi pena na munoko ya Carmen Odia po tango yo banda kosala bemission oya ko defendre Marika Mania oya ko sasa olekina 14 chaîne tina Kongoli ziba po kaka Carmen Odia yokayo ozeli reaction na ye tozo kota na site na ye Carmen Odia TV ozomo na kaka esuka na emission Carmen Odia très fâché na mama Kapi yozo linga ke omona Carmen Odia très fâché na Yvette na Fivette Mayemba mais rien alors sikoyo soko lingo mona titre yango nga na chelio titre kutote maloba video ya mobimba bye bye Kinshasa mukala Fivette Mayemba soko vandi bongo batu tu bako yeba obangi makambuto ye na biso ke acha kombo no yotangu olobelaka la baron ochaka kombo moko chaka te alors ndenge moko oyo penza Carmen Odia lobi ata kutu mutu nano alingane makambo internet te ata mutu ayebine barando te ma yebike bye bye Kinshasa mukala ezayo Fivette Mayemba osambwe Tenez,
Bonjour fidèles internautes de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyoso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour à Elengyakumba Congolais TV vraiment. Bonjour fidèles internautes de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, na Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyoso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.